Papa Gaston Mongondo, Papa Baila et Pondo, na président Mondo Mokando, Oyo Kamisala Yango Belonino, le professeur Jean Chrétien de Kambo. Papa Baro Modabi na Bruxelles, Ako Bako Bokeyola. Ayola Lia, eh! Ayola Lia, eh, mama! Ayaka mapuba pepe mune na mwaka nje kajibulungo na mana minasamita magubo pepe mwalio ayo lalia ye ayo lalia ye mama ayaka mapuba pepe mune na mwaka nje kajibulungo na mana Thank you.
Les financiers m'ont moussé pour l'enfant. Administrateur m'a dit qu'il y a un Matondo, Matondo, Congo Bololo, en tout cas, Tokei Soropena, en tout cas, na Ubangi Shari, en tout cas. État autonome ya Ubangi Shari, nakati na Kivuka Kiatimanti, nakati na Confédération de l'Afrique centrale Kankpamate, le grand maître Nemanda Nsemi, alobabo et alobi, l'Afrique centrale deviendra un seul pays au type confédéral. En tout cas, Kachopa Yakati et Kokoma Mboka Moko. Et si kawapi en tout cas. Province Nabiso et Kokoma ba État autonome. En tout cas, Maton Domingue Nabino Banso, Oyo, Bozui, Solopena, en tout cas, Litomba, Yakolanda, Biso, Solopena, en tout cas, na après-midi à l'Eran, Yango Togo Senga Nabino, pour partager Solopena, en tout cas, édition spéciale Congo Bololo, Oyo, Ezali, vraiment adressé na Ubangi Shari, na État autonome, ya Ubangi Shari, en tout cas, Otobengi, faussement grand équateur. En tout cas, yango to kokenda vraiment particulièrement et pas bande ko na biso bangombe ba benangombe bangombe. Alors donc voilà, lelo ezali a solo pendant en tout cas mokolo mwalo mingo mokolo oyo ba kosa ki biso ba bete nzambe na biso a sala ki 6 jours et 7e jour de apemi ezali lokuta oyo en tout cas ba colonisateur ba ki kokonza biso pona kokotsa bino kokotsa biso Biso banso, nakati yamabunga. Alors, lelo ezali a solo pena en tout cas, le 11 août 2024. Le 11 août 2024. Voilà. Non, ça l'est En tout cas, ezali babino bon moment sa noa, mbuta bo pere bobala. Elingi koloba, malamu koloba. Tope bobala bo pere ki veut dire tout simplement, koloba malamu. Moko, ya etuka, ya bosombi pa. Kuna na bonza le monzoi, na territoire ya Bolomba, na katina, eta, otobengi, Ubangi Shari. Donc, le grand équateur. Alors donc voilà, édition spéciale particulièrement pour na ba Benangombe, pour na Bangombe. Ah, en tout cas, outoyé na matéya ya les grands maîtres de Mandansemi, les grands maîtres de Mandansemi à Tibiso. Alors essayez to kotsa matéya wana na kati ya ba mabota mabiso pour na été to kwa kolata yango pour to koma na lolenge moko kwa kota ya mokili. Yango ne ko permettre biso to moderniser to développer Bambo Kanabiso. Alors, ba mama tata bande kwa landa kongo bololo, avant te koka solo penda kwa banda, parce que mate abiso a le rezali, le travail de désaliénation mentale. Hein? Ouyo, toko solo lanano na mokolo mwalelo. Ndenge, le grand maître de Mandansemi, long ya Kongo ne makandala, ndenge a te ibiso, vraiment, na katina. Bundu dia Congo, hein? Disangana tata Nzambe ya Congo. Voilà. Alors, avant tout, banda, tous ali solo pena la communiqué. Communiqué pour na bande kona biso, toujours ya Ubangi Shari, parce que édition spéciale, alors, ali concerné tout simplement pour na bande kona biso Ubangi Shari, particulièrement bande kona biso à Bangombe. Alors, tous ali solo pena en tout cas, ko salantinsani mabonza pona ko restaurer mozole ya mbuta bata pala mbuta bata pala o azali solo pena en tout cas hero ya Bangombe oyo abundisaki mindele oyo asalaki miracle lolenge na lolenge o ekamusaki mokili
Oui, à Senga Kili Panda. Et pas wapi. Solo pendant en tout cas. Ye. Ba assassinat qui est. Donc, na 1938. Donc, il y a tellement qui pour combattre Mindele, pour la colonisation, la bango, l'occupation, la bango, ou bien qui sera pendant qu'on choisit, biso na kate na mabele, yaba koko na biso. Alors, donc, tous ali ko senga na moko, ya bangombe, oyo bako yo kasoro pendant tout cas vidéo yo bako kasoro pendant tout cas ko contacter ndeko na biso e bimba mokundato pona ete bako kako participer na cotisation tintani mabonza o tozali ko sala pona ko réhabiliter mozole na ye. Alors ezali vraiment na bosenga mingi pona moko na moko ya bangombe oyo bazali libanda kompe bazali na intérieur oyo bakozwa message oyo bakoka solo pendant en tout cas kotelema pona contribution na bango pona ko restaurer mozole ya le roi Mbambe zali nkumu Mbambe oyo abundaki bitumba pona teto koka solo pendant en tout cas ko kangolama na maboko ya bapaya maintenant mink oyo nyonso tout azali na besoin na beaucoup plus d'informations, de précision, hein, na contact pour na ko tinda makoki na ye bobenga ngai donc toko ti abino contact na mbuta na biso mokundato kuna na mboka ya Mbandaka et pa bi ye a Belemi maton Dominique na bino banse bi na ba onyo surtout bazali ba mia bangombe ou bazape na besoin ya ko soutenir effort wana ya ko réhabiliter solo pendant tout cas mozole ya Rwambambe ya Nkumu Batapala oyo solo pendant bundaki bitumba pas seulement ya bangombe mais ya baindo yon surtout oyo pa wapi tozala ki ya ko konzama maintenant mink onyo surtout alingi ko participer na moi aide financière à ko contacter biso comme ça tout tient en contact na mbuta mokundato. Donc voilà. Alors, l'élan tolobi tozali ko solo là, solo pendant, ma teya le grand maître Madassemi ndenga tei biso, pona ko tombo la mboka na biso. Alors donc, voilà, l'itea l'élan, ezali concernant le travail ya, le travail de désaliénation mentale. Mousala ya ko, soukola bongo na biso. Kolongola ba déché oyo ba kolonizate ba tchaki biso na kati na moto. Alors, toko tange la bino na lopoto ya bapaya, pe toko limbola solo pendant en tout cas na ba imboka na lokota oyo ya biso. Le grand maître Madassé Malobi boya lobi, lorsque une tribu étrangère vient coloniser, dominer et imposer sa loi sur une autre tribu, elle lui impose sa langue, sa culture, sa religion, sa civilisation, sa mode de vie. De grands maîtres de Mandassa Malobi Boy. Alobi, tango libota moko ya bapaya. Eye ko konza bino. Eye ko domine bino. Basa la kanine. Baya ka d'abord. Ko impose bino. Mi be ko na bango. Baya ko impose bino nini. Baya ko impose bino. Ba lo kota na bango. Baya ko impose bino nini. Bo koko na bango. Bako ya ko impose bino nini. Religion na bango. Religion na bapaya. Biyamba. Baye ko impose bino ba biyamba na bango. Baye ko impose bino lo lengi ya ko tale la mokili. Sali, baye ko impose bino bo koko na bango. Alors donc, ezali li kama oyo ba imboka ba kota kana yango. Alors, to landa soro pe nan abokebi, mate ya le grand maître de Madassemi. Alors bi,
Dans tous les pays sérieux du monde, lorsque une tribu dominée antérieurement obtient son indépendance, si elle est dirigée par une classe politique sérieuse, alors cette tribu antérieurement dominée commence tout d'abord par se désaliéner mentalement. Le grand maître de Mandassé, Malobi, Nabi Salobi, na bambo kanyon so tout ou ezali soropena en tout cas, ko tambo la soropena na dignité na yango, na bo moto na yango, ou ezali pena na bo moto na yango na kata mokiyoyo. Tango li bota moko songolo, na kala kala ya ki ko domine bino, e ko konza bino, et tango bo zwili panda, tango bo kango lami. Alors donc, ce qui bozali, solo pena en tout cas, na ba imboka, ba y politique, ou bazali pena ya solo solo pena, ou bazali pena na bo moto, ou ba yebi solo pena komi kamba. Bako sala nini, na tango wana, ba mama tata bande ko balandia Kongo, bololo. Alors donc, li bota wana, ou ezala ki, ko konza mandat le passé, bako bandana no ko sala nini, ko se désaliéner mentalement. Ko longolana ou ba déchet ou yo ba payaba ki ko kotsa bango na mitou. Po ete boko kwa kolika na développement. Boko ki jamais ko kena na développement, son ke bo longolana ou ba déchet ou yo ba payaba ki ko konza bino na ngo ba kotsi bino na kate ya mitou. Po bango ba ki ko bungsa bino. Aussi longtemps que bon longon na ba décision na na mitu na binote boko kena na développement ti yango na mosala to sala kana ya maimona na ya nzinga na bituka na biso ya ba bena ngombe ya bangombe pona ko pesa bango éveil patriotique ngombe éveil nationalité ngombe ça dit ko longola na no ba déchet oyo ba paya ba ki okosa biso na mitu pona ete toko kasuko yo komizwa en charge toko masolo pena na lokumu na biso na lolendo na biso de siko yo toko yiko leka solo pena en tout cas na développement pama batata bandeko balandi ya Congo bolo tozali kokoma par ce processus cette tribu commence tout d'abord par chasser la langue de l'envahisseur et réhabiliter sa propre langue ancestrale sur toute l'étendue du pays de ses ancêtres, qui est son espace culturel national. Alors, basa la kani na tango wana bandeko na ngai ya o bazali kolanda biso, na processus wana, tango libota wana, ezala ki akokonzama, babanda ko sala nini liboso. Babandaka nano ko bengana nano solo pena lokota ya ba envahisseur lokota ya bato baki ko konza bino lokola ba belge baki ko konza biso ba ye na lokota na bango français alors lokola ba ye na lokota na bango français lokola to bengani bango bakei alors esenge na biso to bengana pe lokota na bango alors na tango wana to kosala nini to kotombola solo pena ba lokota ya bakoko na biso. Ça dit tout tombo le côté à Lingombe. To académiser ango, to kotsi ango na kat na ba bitero na biso, po ete bana na biso ba tanga na lokota na biso. Na tango na to komi na valere no. Amana tata bande wala nda Congo bolo. Alors to na tango to koti si solo penda lokota na biso wana na etandi nyonso tout ya mboka na biso. Nde na tango wana, bana bako banda sikoyo ko yekola na lokota na biso, pe bako banda sikoyo ko kanisa ndenge nini toko kisikoyo ko kota na development ya mboka. Toza kokene. Alors cette tribu réhabilite sa langue, sa culture, sa sagesse, son histoire, sa tradition religieuse ancestrale. Alors libota wana ezaki akokonzama na bapaya. Tango ba kangolami,
bako tombola sikoyo lokota na bango ba tomboli sikoyo bokoko na bango ba tomboli solo pena tout cas sagesse na bango ba tomboli ici toile na bango lo lenge na bango ba koko na bango ba lwana ki solo pena ko tambola ba tomboli solo pena tout cas tradition ya bonzambe na bango sali bonzambe na bango ba tomboli bonzambe na bango bonzambe ya bakoko na bango nde bakoyeba siko ko tambola et jamais bino bokangolami et plus encore bozakuna kolobaka lokota ya bapaya kosambelaka bonzambe ya bapaya kobelaka ba prophète ya bapaya kobelaka bakoko ya bapaya. Donc bozana nanu na bino bokangola kokangola mate bozana bino toujours colonisé bozana toujours akokonzama tozali kokoba puis elle modernise son terroir ancestral. Il construit des routes modernes, des ponts somptueux, des villages et des villes modernes. Tant que déjà bo kangolami bo réhabiliter le côté nabino, bo réhabiliter bo koko nabino, bo réhabiliter histoire nabino, bo réhabiliter donc la tradition religieuse yaba koko nabino. Nde na tango wa boyiko kota siko na développement. Me bande kuna biso ya bangombe bazali solo pena tuka na bobungi makasi. Et pense que poto kota na développement eza nécessaire ya ko réhabiliter ba lo kota na biso ezali nécessaire ya ko réhabiliter solo pena tuka ba valeur ancestrale na biso c'est l'histoire na biso ezali nécessaire ya ko réhabiliter donc ba valeur culturelle na biso ezali solo pena en tout cas mbeba moko monene o bande ko na biso solo pena en tout cas bango pe bazali ko kanisa ezali tout simplement ko zanga ko yeba. Oh tango to réhabiliter makambo yo surtout to ko yeba siko ko tonga mboka na biso. Parce que tu as sous son complexe et infériorité. Parce que tant que papa yabe ko konzabino, boko bana ko souffri na complexe wana. Tant que bokoti na religion abapaya. Boko bana ko bela ba santu ya bapaya. Et ba santu ango bapaya boko bela baza mindele. Boko bana ko souffri na complexe d'infériorité. Boko bana ko lata ba kombo ya bapaya. Boko mi ko mibenga ma ba pajake, ba pari, ba pa sorter, ba pra quoi encore ba maman Lissi ba papa Jacques ba papa Dimeli hein pourquoi on verra ba komboane. Donc et pourtant ce sont les noms qui honorent pas le kumu nabino valeur nabino besoin na complexe wana infériorité moins beau passer na développement et kozarate. Tout ça, c'est ba mama ma tata m'a dit na katina Congo bololo, ezali Congo bololo. Alors, le grand maître nous mandase malobi. Soyez aussi ici, mon salaire, ko tonga suko mbo kanabino, ko modernise yango, ko bong sa ba village nabino, babi tout kanabino. Alors, maintenant, il construit des industries modernes qui procurent du travail aux fils du pays, leur assure le bien-être et une vie décente. Tangwana, ouais, quand on a su que mboka nabino, botongi ba vie nabino, bon moderniser ango, na lo lenge nabino ya kota la mukili, na lo lenge ya bapayati. Aussi longtemps que to sali ango te, to sali réforme wana te, ya désaliénation te. Et donc, moko, comme développement, et qu'on a mboka exaté. Dans ce sens, la désaliénation mentale des Benangombe ou les Bangombe doit les amener à chasser le français, à chasser le Lomongo, les Chiluba, les Swahili. Donc, de l'espace culturel
Ngombe. Et faire tout pour réhabiliter la sagesse Ngombe, la langue Ngombe, la tradition Ngombe et à moderniser le temps de Lubangé-Chari. Voilà ma théorie, les grands maîtres de Madassem. Pour apprécier la biso, pour la cocotte, ça sort maintenant, en tout cas, dans ma botte à ma biso. Alors, bien, dans le lingue, wana, donc, qu'on soukola bongo na biso, qu'on se désaliéné mentalement, qu'on sent la désaliénation mentale, qu'on bongi sa bongo na biso, hein, ya, bangombe, et senge na biso, tout ça la nini, to bengana solo penda français na kati na mboka na biso na mabele na biso to bengana solo penda en tout cas balokota ya ba mabota mosusu ya tuluba ya ba swahili ya ba lomongo et cetera na kati na libota na biso bangombe bango ba mongo petango bakozwa me bazwi message oyo bakosa la même chose kosa komona alors donc na tango wana toko sala nini? Toko réhabilité sikoyo sagesse ya biso bangombe. Lo kota na biso bangombe. C'est-à-dire lingombe. Toko sala nini? Toko tombo la solo penda bo koko na biso bangombe. Et puis toko sala nini? Toko moderniser, toko bongisa banzela na biso, mboka na biso, bité na biso ya mabele ya Ubangé-Chari. Donc, il y a Grand Équateur. Voilà, maman, ma tata, ma de Gualandia, Congo, Bolol, le message du grand maître de Mandansé. Et je continue pour terminer. Pour améliorer la vie, pour améliorer la vie des Bangombe, d'abord, des Bangombe, d'abord. Ensuite, de tous les immigrés qui vont réussir l'intégration dans l'état de Lubangé-Chari du Grand Équateur et qui vont considérer le pays de Lubangé-Chari comme leur seconde patrie. Ingeta Ibobo, Ibobo. Donc, Ezali Pona, ko bongisa solo pendant en tout cas, hein? Vina biso ya bangombe d'abord, ko bongisa vina biso ya bangombe d'abord, et ensuite, ya ba oyo, ba ye, na kat na mabere na biso. Oyo, surtout, ko ba resir, ko s'intégrer na kat ya libota ya bangombe. Ozo mwana bande konangaye. Wapi, na kat na Grand Équateur. Alors, oye pa wapi, ba oye ba s'intégrer, solo pendant la libota ya bangombe, oye ba réussir. Donc, kouye ba, ba lo kota na biso, kouye ba, ma bere na biso, kouye ba bo koko na biso. Oye ba considere ke non, awe na libota ya bangombe, e komi solo pendant en tout cas mboka ya biso ya mi bale. Nde na tango wana, bolimisi, nde na tango wana, tokoye basikoyo, ko bongisa, sorope na toka, mboka na biso, bite na biso ya mabele. Matondo mingi, na bino banso. Wane zali matea, ya le grand maître de Mandassemi, sorope na toka, apesa na biso la race bantu, chaque libota akozwa ya ye, ndambo ya, ya matea ake kokotsa ngo na kati na libota naye bakongo bazuyo ya bango bangombe bazuyo ya bango bamongo bazuyo ya bango baluba bazuyo ya bango ba banande bazuyo ya bango ba katanga bazuyo ya bango bato na bato bazuyo ya bango solo pena tuka matea bato kokotsa solo pena tuka na kati na libota na bango nde na tango na tokosala donc mboka na biso ekokoma na développement harmonieuse et simultané. Matondo mink na bino bans, oyo solo pena en tout cas, bolandi biso,
na katina Congo Bololo édition spéciale donc le message en direct et particulièrement et pas ya Bangombe kuna na ubangshari na katina Grand Équateur matondo mingi na binobans obolandi biso soki bosepeli na ango bo like bolobake bolingi yango et puis bo partager na baimboka o bazana ngo na bosenga matondo mingi tokute na bino mbalasima bon moment sano ezaki ya bino mbuta bo pele bo bala lingi koloba malamu koloba voilà moko etuka ya bosombiba kuna na bonzale monzoi na territoire ya bolomba na katina fédération ya ubangishari otobingi Grand Équateur matondo mingi abino banso tokuta na bino mbalasi ma bon moment sano kasi bobo sanate en tout cas mama watata bande ko balandi ya Congo Bololo donc ko partager pe ko participer solo pendant en tout cas na effort ya réhabilitation ya mozole ya mputabata pala oto sengi solo pendant en tout cas aide na moko na biso matonto wana tokuta na bino mbalasi. Papa Gaston Mongondo, Papa Baila et Kondo, na président Mondo Mokando, Oyo Kamisala Yango Belonino, le professeur Jean Chrétien et Kambo. Papa Baromo Dabi na Bruxelles, Papa Baromo Keyola. Ayola Nia, eh! Ayola Nia, eh, mama! Ayaka makuba pepe mune na mwaka njaka jikulungo na mana minasami tamba kubo pepe mwali oyu ayo lalia ye ayo lalia ye mama ayaka makuba pepe mune na mwaka njaka jikulungo na mana Jimmy, I am Mumbai. I am Kamakumba.